bonsoir. Na balandi nyonso ya la Limavlia TV. Nako se présenter na ba o banane ba yebingate na benga mina kombo ya la lune la japonaise. Mosa montando aboya na ye polémique. Voilà. Bonjour. Mbote na ba o nyonso yanga ba o balinganga. Pe na ba o balinganga tinga pe na linganga ka bino kaka. Nzambe apambola moko na moko openza kozwa ta na ye ya kolandanga. Nzambe apambola moko na moko openza kozwa ta na ye ya ko partager ba video oyo. Nzambe abakisa ye plus kati na telefone na ye se ekufi asomba su mususu. Ba gros bisous. Mbote. Na pesi ba mbote na ngai ebele na bandeko na nga tout. Na pesi famille kola mobimba na Afrique pe na Europe ba mbote ebele. Na pesi su baninga na nga mbote Evelina Düsseldorf Magi kasha motema pale ko de Bundes mwasi kitoko aboya na ye polémique. Na pesi ba gros bisous sika afan na Duisbourg. Na pesi li ba mbote ebele ma chérie, je t'aime beaucoup. Na linga bino vraiment tellement beaucoup. Voilà, thème na biso ya lelo toyeli ezali tozolobela ki motema mabe. Ki motema mabe eza vraiment mingi. Ki motema mabe oyo yango ebotaka ndeko ya kindoki. Yo kindoki eza kaka te oloka mutu, oboma mutu, osala mutu mabe moko boye. Mais tant ka art na yo déjà osali eza déjà kindoki. Yango moni teme na nga lelo na pesi lango na motema mabe. Na pesa mbote ebele. Ba gros bisous yanga moko. Alingina loba kombo ba. Ba gros bisous ebele. Voilà. Tanti mami Virginie ya bino ngana bagantia na nga ya ngebu na linga bino trop. E wa boya bino asa mokili na ngana bino tina lifawa. Voilà. Nzambe apambola moko na moko na pesi ba gros bisous na bino nyonso tu tolanda lisolo na bisi ya lelo na yeli bino ya kitoko kandeka nazoloba bosabone na la Limavlia TV masolo kitoko eza kuna na yo mutu onano se sabone te ozozela ni po se sabone yebisanga na ni sabone ozo rate masolo kitoko elali kuna masolo kitoko eza kuna kaka nde naza kwa assure bino kandeka nazoyebisa bino bozala jamais dessus masolo bien ngebu ya lai ezalaka vraiment ntango oyoki motema na yo ekiti awa biso na Mavlia toboya polémique yo toboya na biso ba problème yo toboya na biso doki toza kaka wana biso kati na kola. Voilà. Na yeli bino lelo lisolo moko ya solo lisolo moko penza ya pasi lisolo moko oyo ezake ete yanga pe la Mavlia ete ya pe yo ndeko na ngai esika ozwami epesa pe leçon ete ya pe muto oyo aza na likambo oyo esika azwami. Bon voilà lisolo na biso lelo eza boye na yeli bino na bafani na ngai na bandeko na ngai nyonso tu na mokili mobimba. Toza vraiment na lisolo oyo eza vraiment très important tolanda ngo penza malemo penza ya solo. Eza na ndeko moko mobali na Kinshasa babotama na mama na ye babotama ka misato bana basi mibale mwana mobali moko na bala botama ka ye moko ndeko wana mobali azalaki koteka babiloko ka ya mike na Kinshasa. Voilà. Ti nzamba ye kopambola ye ayaki vraiment komata akomaki penza na mwa bozumuki ndenge esengeli ka na niveau nde toyebela kaka mutu soka mati akomi pe ko voyager pe na ba vie na ba pays mususu kosomba pe biloko ne akiteka pe na mboka mususu soko akomaki vraiment distance na bandeko na etuke ezwaki penza temps ebetaki penza bambulami ebele ayaki kosenga vraiment temps pe na bandeko na ya basi atikaki babotaki déjà bana ebele excuse babotaki bana ebele e kosenga ke ndenge ezalaka na ba famille ezanga na makambo te esengeki fo basala réunion en famille bamonana ka ndenge ezala kaka basalaki effort po ndeko na bango wana pe amona po bamona ye kala baye kobengisa ye pe ayaki aye pe na mwasi na ye ntango akomi asepeli amoni pe bandeko na ye amoni pe bana ya bandeko na ye bandeko ne babota bana bakola vraiment ti basisi pe réunion
yaki na mwana ya ndeko ne moko oyo ya mibale po ye ya aza mwana liboso ya mobali baleki ne ya basi balandaki ye siko oyo alandaki ya mibale abotaki mwana moko ya mobali ntango aye kobota mwana yango sepe akolaki mpe ntango masisi masolo nyonso aye koyebisa noko na binoko ndenge naza boye naotanga te talaka basituation oyo tozolekisa a na Kinshasa en tout cas nazobundabunda kaka na voyager soki mpenza moyen ezali na osenga no mpenza oncle ede ngai ose voyager nga na voyager na nga pesanga mpenza mbongo na voyager parce que naoluka mpenza voyage na façon nyonso naozwa te na osenga no mpenza opesanga mbongo na voyager nokabi olingi o voyager oteka ya lobi te noko na posa na voyager na posa voyager voilà teli mape noko pe na projet nazalaki ke na idée mwasi na ye pe na mwana ba voyager abi ça va problème eza te na kosala effort nyonso tu ba mikolo koya ba mbule koya comme ça na okotela bino ba dossier na mama biso nyonso tu tomeka tamsu pe nzamba kotia grâce to voyager ensemble et kosenga petit elaka ka ba voyage ya Kinshasa ndenge eliaka ka batant babundi nzambe pe asali pe grâce pe ba voyager tant baye ko voyager bakomelaki wapi na Grèce bakomi na Grèce esengeki fo bafanda na Grèce ka ndenge ezala kaka nga nayebi nanga basituation ya Grèce yango te ndenge nini epasaka kuna bavandaki kuna ye moko na mwasi na ye na mwana na bango mokie ya 5 ans na ye cousin na ye wana ti bafandi noko alobi ndenge natiki biloko na ngai ya koteka ndenge natiki ndako kuna biloko mosusu na toteki te vomi nga na zonga yo tikala a mama komisa nde namoneli basituation a ezosenga fo pena poche mpenza ezala evimba fo pena mbongo ezala nga na zonga komisa bino botikala nanu abobundabunda soki moye kosenga ke bokota bokoti kasi pe esenga na pete nkana kosunga bino na mwa quelque chose oyo kotikala na bando tindela bino mbongo ti ekosala ke noko azongi ntango noko azongi atiki bango na Grèce atiki bango na Grèce na mwasi na ye atiki bango na Grèce na mwasi na ye bafanda nanu moke ti azobongisa makambo kuna malembe po ye nde alanda bango bandeko nanga bolanda yango tozoloba ke kindoki eza nango kaka te mutu oyo asali yo mabe kindoki eza pardon mutu abomi yo kindoki eza kaka te ke mutu alibanda nzoka ntina bafamili na biso mo pe kaki motema mabe pe ezali eza vraiment risque te ekosala ke noko azongi Kinshasa atiki mwasi na ye na mwana kuna na Grèce noko azongi esali 1 mois 2 mois après noko aye kobenga bango ça va un peu ka ndenge ezala kaka tozovivre na biso kala ngola miracle ka ndenge ekendela na rythme ya mboka yango toye noko azwi $200 atindeli bango 200 atindi 200 mwasi bato pe abombaki te alobi ke noko na yo atindi 200 € po tolia na mwasi alobaki ke mwana pesa ye mbongo yango eza te nga naza mama nga nde na bomba yango napesaka nalambaka na ndako ndeko mobali asepelaki te no mama yalingaki ke bakabula mbongo yango mais siko mwasi alobiki mwasi na motema ne moko aremakaki bongo abiki moye nakabula yango eza te nga fo nalambaka kaka nabongisaka kaka na ndako ndenge esengeli po bazwaki mandaka moke kuna po babanda ofutela soki ndenge na basituation ka ndenge balekisila kuna so mpe ezalaki bavandaki na ndako moko ya famille babakutia ndambu donc bilo mwa bongo ti bavandi 2 mois 3 mois 4 mois ekosala une année basalaki une année na Grèce noko abende pe kotinda bango mois quelque chose na suka ekotindela bango $450 tanga tindi bango $450 ekosala vraiment trouble na ndako bazalaki mpenza koyokana moko ya bien te ebotaki mpenza makelele même na parti kuna ya Kinshasa bataki mpenza ndeko mobali mal à l'aise na famille ya cousin na ye bataki mpenza mal à l'aise kasi wana ye kosala nini mama bimaki po akende kaka badémarche kaka ba voyage ndenge ezalaka kaka atikaki ye na mwana wa mobali po mwana wango azalaki deja na ba 5 ans mama atikaki ye pa yebi ke lokola nani papa leki na ye aza na ndako eza mpe problème ete batikala
mama bimaki ayekuta mwana na atali patelo kwa kolia mwana leli na si tanga ye no kwa ye tanga mama sokota na ndako ye pa sokota alamusi mwana abi boni olali boye ndenge nini lamuka atuni wapi papa leki de pa bimaki abimaki ndenge nini nga yeseki nga obima te yango natikaki bino na ndako ti ekosala kinoko azongi te na ndako tanga azongi akei nzoka ye pa bandaki pe bademarshe nikana baninga na ye kaka kuno bayebanaki kuna malembe na ndenge pe bayeki kozwa makambo kokatisa bakotisi ti bandenge ayeti kopara na France tanga akomi na France ifali babenga natikaki te mwasa ndeko na ngai mwasa oncle na ngai na Grèce pardon abenga te asalata ni signe abeki 6 mois 7 mois sans pelle sans eloko sans kobenga Kinshasa afandi na France ndeko yo moto vandi na France oyebake otiki famille ya ndeko na mobali na Grèce na mwana yaza ya 5 ans otiki famille kuna ndeko na mobali abengaka te asundola famille wana na France bamitungisi na Kinshasa bamitungisi makasi batuna boni mwana bongo ndeko na biso mwana na biso voyageki na ye ndenge nini ti ekosala kende kwana ye aye na France nde tozoloba bout azana onipa azana na condition na mti condition ezati nzamba ekosunga ndeko na ye abongisi makambo titi ndenge kaka biso kaka toloba ke batamangala basungaka te tosungaka kuta na esika malamu bakosunga pena moto akozwa vi na yo kanisa pena yende mama na yo yende papa na yo yaki kosala ke mama wana na mwana na ye bavoyage pe baye pe na France ntango bakomi nzambe pa ye kosala babwakaki pe makambo na bango esimbi nyonso tu baye kozwa ndako kaka ndenge ezala kaka kotambola kaka na batrain kaka ndenge ezalaka bakutanaka te bakutani kaka ye na condition na kazala nango ndenge awutela ya Grèce ayaki ni kutu position eza te donc position vraiment eza te ozoka position ya moto eza te serana mpe kana mwana na ye mpe kaka ye mpe ka ndenge ezalaka na ntongo na train batutani na kati ya train siko nana kokima moninga na kati ya train tala degra soni moko alobi abimi kosenge pardon na kati ya train pardon limbisa ngai abi nga asali serana komolobani nga asali yo nini mwasa noko na esika omolo ese nga asali yo nini problème eza te nini kasi te nde naza bona osouffrir yokelanga mawa naza kaka mwana na yo ndenge obokolaka Enoch nde mpo kobokola ngai mosenga olobi nga aza problème te mon frère naza na problème na yo te bolimbisa mpe nomona kotanga bakombo te bapesenga bakombo bolimbisa vraiment naza na bakombo me mwana tanga bakombo eza te wana vraiment eza lisolo ya vrai nazoyebisa bino eza mpenza ya solo likambo eza ekomi kaka na ne kaka nde tozaka ana novembre euti koleka kala mingi te kaka bababa emwa esalami nde bauti koexplike ngango eza vraiment pasi tolandaki motema mabe na biso bandeko ata to balobiki ti kongo ekomi na niveau mosuka ndenge nini bongo mawe eza te na mitema ya bato mpona nini ndeko wana alobi problème eza te lokola esengi ke oya kofanda na mwana ondima biso tofanda alembisi motema ya kibomama lakisi motema mpenza ya kibomama azwi frère wana amemi ye na centre esika batiaki bango na mwana abi biso toza ame moye tovanda na yo awa eza te parce que ekosimba te ntango tozalaki ensemble yenga kosimba me ndokola tokabwanaki deja yo osali na ndenge nonga mpe na biso mpe toye na ndenge na biso moye tosangana eza te eyaki kosengaki ndeko wana akomba koya kuna na ndenge mayele mo balambi badie na poko ake kolala na vi na ye bande uta mosika kota bane kofanda moye na ntango bavile ya bafrance eza te nga nayebi na ngango te eza soki ba 45 minutes na kote mwasanga bandeki kofanda kuna mama ekosala ke ndeko wana abandeki kokende kontaki ekozonga ndeko na mwasi na alobi noko elimbisa kaka azaka mwana tofanda nika na ndako alobi problème eza te bofanda ti nzambe ekosunga baye korépondre mwana makambo nyonso tututu esimbi
siko ye frère wana siko fallait qu'il ne pas ça la vie na ye akoma kaka tout le temps sima ya ndeko mwasi na ye ya mwasi noko ne tout le temps sima mwasi noko sala boye kuna bengi na gisha sasa songa ba ye kuna bengi na gisha en tout cas peta ki penza makelele makasi na famille donc mabe nyonso eloko nyonso mwasi na kosala ya bengi kishasa o kutu ndenge za mwasi noko asali boye mwasi noko azongisi boye mwasi noko asali boye mais soki eloko akolia ezangi azoyaka kuna mwasi noko na azokipe ye azosombele mwa chemise azopesa mwa quelque chose parce que côté ya kendeki kosala bazofuta ye nano te azaki na mbongo te siko mwasi noko na ye azoede na mwa muke mpona mwa argent de poche mpona kolia azozala toujours na ye ekomaki ke noko aye na frontan noko aye fale bafanda bakutana ntango bakutani ayebisi ça va problème eza te lokola problème eza boye yo oza mwana mobali okovanda esika moko te na mwasi na nga na mwana mpona acte yo osalaki bango otikali kosundola bango na Grèce c'est mieux okende na vie na yo otika bango na vie na bango ya kotalaka bango kaka na basemaine ça va o d'accord noko bakabwani wana abengi Kishasa mwasi noko aza mabe akaboli biso alobi kutu boye ndenge eza wana soki nga na yaki poto eza mpona ye na noko mutu basangisaki mbongo po ya ya nuseke alobi babiloko ya lokuta oyo ekobota makelele na famille na Kishasa en tout cas esalaki mpenza désordre de famille eyaki kokabwana bandeko ya basi balobi ke yokola yo obengani mwana na yo na kati ya ndako mpona mwasi na mwana bosana biso na vie na yo lokola bino bokomi kuna na mwasi na yo zala kaka na mwasi na yo bosana biso na famille eyaki kosala mpena makelele makasi mpenza na famille esaki mpenza donc désordre ti ekosalaki noko akiti Kishasa ale ekoloba eza bongo te ndenge ya lobi me batikala ye kaka koyokela ye te ti mpo mosusu eleki bambula aye lisusu kokutana na mwasi aye kosenge bapado limbisa ndenge eza wana nazoyoka pasi nazobela fa basanga opération ya hernie fa basala opération ya hernie ezosenga sikoyo ifo nazala na mutu pembeni ifo sala bo fo zongisa boye mwasi lokola alobi ne mais yo juste sikoyo olingi nini na vi nanga okoza mosika vi nanga te kaka nga naza mabe kaka nga boye siko afo basala opération bakosala ezosenga fa azala na mutu jour wana hôpital siko aobenga nani mboka mopaya boye natiki page nga na oconseille kaka na otia nanga kaka pio likolo ndeko na nga yo mutu oza na caractère wana ya koyinaka bato bozala nanu mpe bato bozalaka nanu bato omoni kobengisa mutu mpo mutu abimisa infane na poche afutela otike biye aza vraimen na bolingo epesameli mutu nyonso te mon frère epesameli mutu nyonso te ma chère yo mutu ozwi chance wana bafuteli otike bamemi yo oye na mboka mosusu olongo na mboka na yo déplacer place oyo kose retrouver mwa ndambu boni motema mabe boye na ndeko na yo mama na yo afuteli yo biyo ya ndeko na yo tala siko biloko aboye oyinisi mwasa noko na yo na famille mobimba mpona nini ni likolo eloko mo boye yo nde oza motema mabe na kopesa conseil na bandeko nyonso tu likambo nalobela kaka te nauti kolobela babiloko aboye tala siko babiloko aboye ndeko yo mutu ozolanda ngai yo mutu oza na mitema wana ya kobudaka basa bandeko no luka ochange luka vraiment ochange eza mabe yo mpo kobala okozala mpe kaka semeki siko yo nde okozalaka bien na bandeko ya basi na yo to yo nde okozala bien na bandeko ya mibali na yo omoni mpo mutu abimisa mbongo na ye afe voyage yo eza volonté eza mbongo te tokende kosombela lipe eza mbongo te oyo tokenda kosombela sakombe ya loso non ekuta mbongo ebele mbongo wana alokotaki yango te mbongo wana akendaki kobetela yango jeta gani abimisi yango liku bongo asufaka abimisaki motoku ya pasi ta mosusu kutu akipaki kutu mwasi na ye te ta mosusu akipaki kutu bana na ye te
mais alinga aider yo leki na ye, alinga aider yo mwana ndeko na ye. Alinga aider yo. Kaka moto liboso yo zo simbela munduki, kaka moto liboso yo zo simbela mbeli eza ye. Toboyi na biso te, moto azanga ne mabe te. Toboyi na biso te, biso tu tozaka mabe na mokili, mais ata yo moko zana rekonsa noko nanga souffrir nanga poto ni ata poto ya ti place yo. Yo bimisaki kombe na poche na yo. Okomi kokende ko wangana ka ndeko na yo partout yete mta bengi sanga oza motema mabe. Kebana moto ozolinga lia moto ko na oboma ye na yo moto za na lisolo motema ya modeli wana ozaka presque ndenge moko. Boka presque ndenge moko. Yeah. Na opesa ba gros bisous na Blandine blanda na division motema pa ben na disbu ba gros bisous moi si kitoko se moka sola bien otali opamboli nzambe couple moko boza ka bon mbula na ba semeki no balinga koma kasi ti mokolo yeso koya. Eza mabe. Eza vraiment mabe makasi. Oboyaka ndeko na yo, mwana mama na yo. Mwana ndeko na yo abengisi yo. Afuteli yo tike po yo voyager, tala eloko ke kosala. Tala eloko ke kosala. Na mboka batu so boke, so boza mibale zaka bien. Siko yo siko za yo moko. Ozo bela siko ezo senga, ifo siko basunga yo, fo zana mutu na hôpital. So mutu ezo toyebite bako bomo na facilité. Eza mabe. Eza mabe. Eza mabe ko boya moto abimisi un franc na ye po na yo. Eza mabe vraiment. Na yo moto za na caractère wana ndeko nanga, na osenga no penza changer. Eza penza mabe penza makasi. Eza penza mabe. So zo mona ngeza malamu. Nga na yeso penza eza penza mabe. Eza vraiment mabe ya makasi. Okinoko wanganaka noko na yo, okinoko yinisa oyinisi famille mobimba likolo likamoka mukie, okotisi désordre na famille likolo likamba mukie, obokoki kobongisa boyokani na bino pe esili. Pe esili, mais yo oke kokotisa désordre. Oke kokotisa désordre. Kasi kende na yo po ozo kokende te. Kende ta musika pe ya famille yango ozo kokende te. Kende na yo. Kende sa famille na yo. Comme ça yo po koma semeki olinga siko ba semeki nyonso ou bien okoma oza lokwa noko no wana ndenga salaki abimisi mbongo na ye belé bongo po bino bo voyager. Po lelo yo okoma ennemi ya mwasi na ye na bana na mwana pardon. Bien. Po mona ngo eza kitoko te. Eza vraiment kitoko te maman, papa nanga. Eza vraiment kitoko te to changer. Motema wana penza yango te penza. Yango te. David Emery Mambangula motema ya Nisha Diolka. Na pesi bino ba gros bisous ebele esika bozwami couple moko kitoko exemplaire. Donc otali bango pomboli nzambe. Donc ya mingo lobeleza te na pesi bino ba gros bisous ebele yanga wa bino la Limavlia TV. Moi ça mon temps de abonner polémique bo s'abonner. Masala kitoko za kuna pona nini zo bo s'abonner te. Pona nini bo bisanga pona bo s'abonner te. Na yo mtina s'abonner to zeleni. Bo s'abonner. Voilà ba gros bisous yango na noko na mona na pesi mon oncle mon petit frère ya maman na ngai avana Panama mon oncle Prince Maye Costorne mon oncle noko moko kitoko jeune moko sola bien akanga Paris mobimba aboya na polémique na pesi ba gros bisous na famille mobimba. Voilà. Donc on a zaki yango ya kopesa yango wana na pesi na yo ndeko boya kandeko na yo oyo kinda ko boya ndeko no pamba siko lekanaka no yebiso penza omoni ko bimisa mbongo oyo moneli passe opesa ngo po ndeko voyager
eza facilité 1000 euros na monoko tobenga ngo ka 1000 euros ka boye eza na bato mosusu depo abotama ti akokisi 35 à 40 ans ayebi etani basimba $1000 aboye ya mobimba te ayebi te mais yo babimisili yo plus de 1000 $ au voyager ale lobi komi kofinga mutu wana ale lobi komi kobudaka mutu wana na bakamaradi na yo eza mabe eza motema mabe okomi okota désordre na kati ya foyer na ye okomi okota désordre na kati na bafumabota na botiki mosika eza mabe eza motema mabe okoevanse te mpona nini na biloko oyo ezobimisa monoko na biloko oyo ozosala na kati ya motema na yo oevanse te obona opatine kaka esika moko ozokomprendre te opona nini ezokomelanga parce que moto wana azolela tuta opena mwana onga na bengisa moto azosala nga boye opeza leko ya ngamu na bengisa azosala nga boye opena mwana ndeko na nga voma na bengisa moto azosala nga boye eya pasi okoevanse te donc obanda opatine kaka esika moko baninga bazoyo donc otikali lokola donc eza lokola nini nakoki kocompare na eloko nini donc eza lokola arrêt bisi ezoleka pui donc prince yango oyo arrêt yango oyo donc fallait bisi etelema awa pembeni na yo etelemi te elekani wu yo tikali ka wana bamisusu baye na nsima na yo tikali ka wana mosusu baleki yo tikali ka wana mosusu baye yo tikali ka wana ti ntango baninga kuna bazosepela yo ozoke kosepela na suka te baninga se balebi baoke kolala eza mabe makasi epi sala famille na yo balabota zala na famille na yo pomona ke kozala na charge ndenge ezalaka omoni moto azala na famille na mwasi na bana na yo moto nano komi na mwasi te nano komi na mobali te na ndako na bana eza différent makasi eza vraiment différent makasi donc tant ozokenda kaka na bandako na bango ozokepesa bango sous charge do baolinga yo baopesa bolingwa kibomwana kibolingwa kiboyaya bolingwa kibopapa donc pesa bango pe chance ya maloba kitoko na kati ya ndako mpe na bavie mpe na baninga na yo koto ozokende kiokenda kobomaka bango lisusu quelque part eza mabe yango tobengi kimotema mabe eza nango kaka te kiosala motu mabe kana oyo ezosala ya mike wana eza ndenge mona ndoki na bato esika bafandi ke tokoboma ye tokosala mabe tokozongisa boye na yo do bozaka ndenge moko boza bino nyonso bozaka na table moko kimotema mabe yoka conséquence ya kimotema mabe ezongisaka nsima kimotema mabe esisaka bote ya motu okomona so oza mwasi okozala elongi mabe kiba kutuna mibali bandokima yo soko oza mwana mobali okokoma elongi mwindu soko okomi mwindu te ekokoma yo bambila banzeta basinga na mbunzu okokoma na stress kinongwana na musisa moko ekatani kaka koto musisa na elimwaka te kimotema mabe parce que ozoresone mingi makambo mabe okozala susu soin te okomi kaka bongo ozoforce kuna mpe elongi ezobeba kaka ezobeba kimotema mabe po evanse moko osala makambo oyo kitoko emwana na miso ya bato okokoka te epa nini motema na yo lokola eza toujours libanga ya kokoselaka bato bamakambo kolinaka baninga koboya famille na yo oyo kutu mama na yo akoki kosalela yo te papa na yo kutu propre akoki meme pa kosala yango me noko na yo asaleli yo yaya na yo asaleli yo mama leki na yo asaleli yo ndeko na zala na mpe na motema mawa zala mpe na motema wana nzambe akopambola yo po outi musika koto ofandaki kuna na ndimi tosimbaka ata $500 pamba na ndimi yango te 500 tunakoloba ebele ata kutu ta $100 na ndimi tosimba yango na ndimi te mpenza ya yo moko mpenza obundi mpenza osimbi yango $100 na ndimi te me nzambe asali yo grâce bafe voyager yo okoma osima mbongo na mwa facilité olingo boya so famille yango tozala nano mpe bato tozala vraiment bato na opesa mpenza conseil oyo mpena simba yango na motu mpe na matoi na yo tozala bato oyo nazalaki nango ya mokia kolobela yango wana kimotema mabe totika tozala motema malamu ya boboto ya simple pozala bien yango wana
oyo nyonso akoyokanga nzambe apambola ye napesi bambote bele na famille nanga mobimba na baninga nanga nyonso tu bao balinganga bao pe balingana na bango pe ngai te na eza na problème te mais ngai na portable bino ka toujours na kata motema nanga napesi bino bambote bele nzambe apambola moko na moko oyo akolandanga nzambe apambola mpenza oyo akozwa ta na ye vuma ya koyoka audio video oyo partage yango sabone na yo ndeko oyo nano sabone te eza nango facile comme bonjour tiaka mosapino place na tek esa kitoko makasi ciao nalinga bino mingi nalinga bino mingi toyokani boye tokutani mbala ya nsima banga babino laline nalingaka bino mingi nayemba nini nasala nini nasala nini